Finance au lieu ya na ministère ya Intérieur, mpo bazalaka na babudget chaque mois, nayebi montant. Mbongo wana soki ebimi, au lieu ya na ministère, mbongo wana, basaki ya bambongo wana ezokende na ndako ya Peter Kazadi. Soki ekomi kuna, bakitisi mbongo na ndako Peter. Sikoyo akozwa deux ou trois sac, amemi yango na ministère. Moto asalaka contrôle aza te. Nakotuna Gile alingi te, abetelaka bino tolo ndenge moko, biloko ndenge moko, antivaleur. Naye kolandela mission ya Russie. Basali liste ya Russie, bokomona ezali wana. Balobi ke ono bato bakokende na conférence moko na Moscou. Alors eza kosenga boye, batie bakombo ya bato. Bato wana bakenda te. Natuni na bato wana, babi toyebi biloko oyo tozali kokamwa mpaka toza kokamwa, toyebi yango te, totikala mpe koparticiper te. Nalandela, nalobi bo nazwi telefone na ngai, nabengi ambassade, nasololi na au moins 3 4 personnes. Balobi ministère ya Intérieur atindi ata mission moko awa te. Soko mission esalami, bato wana soki baye na mboka ya mopaya, bayaka liboso na ambassade, mpo ambassade nde ayebaka ndenge bakotambwisa bango na bamboka, na mboka wana place bakomi, bayeba place boye, place conférence ezala. Mais oyo ya Peter, bazalaki baangelu, batikali komona bango te. Botala bino moko, mabe na ngai mpaka ezali wapi? Ekomi o nalingaka Peter te. Nayebi te soki Peter azalaka akoma mwasi mpo ngai nalinga ye, mais nayebi te. Ngai nakolobela nde mboka. Mon souhait le plus ardent eza ke namona mboka wana esikwamwa, ekende liboso. Mais boye nazali na bavideo mosusu ya ministère ya Intérieur oyo bakoma kotransformer na direction ya Finance, ndenge bakotransformer babureau na cadre ya fête, bakosabrer bachampagne na bango kuna. Na bavideo, soki batie tembe, natia yango nyonso na réseau sociaux. Oyo aza koloba eza mpaka nkumu bokulaka oyo Etienne Tshisekedi atika alobelaka bino. Bonne journée. Quand tu vas voir de telles personnes face au Réaction na yo. Bakoma badonateur de leçons et ça m'a fait très mal. Merci, ndeko Héritier, réaction na yo. Ndeko Mpanisa, esalinga pasi, bato baolinga Kongo te. Bila oyo ya monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo ekamwisanga. Bila ya liboso ya monsieur Antoine eza ndenge akoya mokolo ya prêter serment, nde bila na ye ya liboso. Bila na ye ya mibale eza kisi oyo antibiotique asaleli biso ya prométhamycine, parce que depuis Congo ekoma Congo, président oyo asali 400 promesses aza te. 400 promesses, 453 voyages, résultat Jean-Claude Van Damme, résultat Adesi na grand mpe baye na Congo. Bila monsieur Antoine yango wana. Bila ya monsieur Antoine eza koboya moi kongomani atambola partout oyo alingi na ndenge ya boboto, na ndenge ya kimia. Na bila monsieur Tshilombo, lelo 3 km na biso ya Congo ekei na Uganda. Balobeli yango te na bila na bango awa. Lelo Bunagana, monsieur Tshilombo depuis akomi tata mokonzi ya ekolo, bazwi Bunagana combien d'années? Même Tshiwewe, chef ya état major général, atikali jamais kokoma kuna te. Mais tomona Joseph Kabila, tomona Mobutu, kote bitumba ezobunda, tomona mzee Laurent Désiré Kabila, kote bitumba ezali, bango baza kuna. Omoni me Joseph Kabila asimbi munduki. Lelo monsieur Antoine, mpo na nini azokoma na Bunagana te? Commandant, chef ya état major général, mpo na nini azokoma na Bunagana te? Lelo tozokende élection na Kongo ya ndambo, mais na bilan na bango balobeli yango te. Bilan ya monsieur Tshilombo eza courant oyo atikeli biso ya mari de nuit, eyaka 23 heures, ekendaka 4 heures. Bilan ya monsieur Tshilombo eza rame oyo bazwa na mama atekaka matembele, atekaka ndunda, atekaka ngai ngai, atekaka makala, bazwa ye crédit, bazwa ye mbongo. Bila, pardon, bila monsieur Tshilombo awuti kobeta lisolo awa, baza na budget ya 16 milliards. Congo ezalaki na budget te. Congo ezalaki na budget te pendant 18 ans. 500 bus ya Transco. Congo azalaki na budget te pendant 18 ans, 4 avions ya Congo Airways. Ok, ezalaki ya Bilokosi, passeport ya Bilokosi, permis de conduire ya Bilokosi, biloko nyonso oyo esalamaki ezalaki ya Bilokosi. Sikoyo ya bino oyo baoriginal oyo bosombi ya sika ezali wapi? Congolais aza na pusa ya passeport. Na époque ya Kabila, okei lundi, mercredi oza na passeport. Lelo passeport À quel prix? Oui. À quel prix? 500 dollars? 180 dollars. 180 dollars. 180 dollars. Ndeko Mike, merci Ndeko Héritier, merci. Merci. Passeport 500 dollars. 20 secondes, pardon. 20 secondes. 10 secondes. Nalingi naloba boye: lelo awa ekomi mpo ozwa avion awa, oyebi ke makambo ndeko Mike auti koloba eza ya solo. Sikoyo bamashine wana ekoleka nano na Nairobi, après ndeke kuna kotala Ndeko baprovince Mike. mosusu. Eza soni na pouvoir oyo ya Union sacrée oyo. Merci beaucoup. Opposant fara mesi Tshilombo, eza nzala, eza insécurité. Naoza tenté. Tuna na Tuna ezoya. Makambo Ndeko Mike, pardon, Ndeko Thomas, pardon. Francophonie. Ndeko. Francophonie. Mais francophonie Échec total. Bango omonaki te bato badéclarer bongo. Ndeko Mike, bato badéclaraki bongo te. Merci. Mais na sommet ya francophonie, ata Congolais moko Ndeko adéclaraki ke bapesa ye mbongo. Merci. Combien de médailles? Nalobi, Tu as 36 médailles. Sommet ya francophonie na ya francophonie obalance médaille. S'il vous plaît. À l'époque wana bozalaki na sa nzete na Limete na 10e. S'il vous plaît. Naosomba Limete Ndeko na tembe. S'il vous plaît. Ndeko Mike, tokei. Merci na ndenge oaccorder nga susu parole, mais.